Na mawa pena quoi. Mawa. Mawa pena ya mawa. Donc comme ndeti zoba moko boye, okomi perdu ozoyeba lisusu tosala ndeti ndeni. Moto asala calendrier eza Ferre Gola te. Elonga na okamwa nde yango wana sikoyo. Ferre Gola posta Serge na page na ye mpona olobaki non soutien total à mon frère Celeo bagolois boki soutenir Celeo na Imka. Ye sikoyo azonga mibale nango mpe na avion ya Roga Roga na Brazza avion eh, mosusu ya Didier Lacoste a ah, après mpanga abeta Imka jour wana. Okoprendre azwa ata bawi biloko sikoyo bagenre wana parce que ah, oyo oloni yango obuka mpo nga nayebi ke baotondisa yango te bien que nao souhaite bango ba bonne chance. Okomprendre te baotondisa yango te sur papier. Yo kotya Fally na oyo Fabrice aloba te manque ya respect déjà. Ya mama na manque ya respect. Fabrice asala aobama na ye yuzu te alobi 3F na 3F na musique wana. Pourquoi yo te Fally? Pourquoi? Fally camarade na bango nyonso wana te bato otanga wana. Si tu te dis que tu es capitaine de quoi que ce soit, je ne sais pas de quoi. Il faut la biso capitaine yango osala ndeti nini? Po Dadju ntango abenga Fally Ipupa capitaine, amoni comment est-ce que Fally Ipupa abuki ba obstacle ya musique ya Congo na musique internationale. Amona comment est-ce que mama minene oyo Fally osala nde poussé abenga Aigle le capitaine. Kotia Fally. Alobi 3F. Yo nga prendre nga ni ko impliquer Fally na ba propos ya moto loko aye te. Pardon. A camarade na bango te. Okay. Fally a évolué lisusu a na bango te. Fally aza musicien international, Fally aza professionnel, bon baba amateur, baba. Événement, événement. Brazzaville, Kinshasa, à ne pas rater. Stade Massamba Débat. Eh yeah! Avec l'icône de la musique africaine. Yenani, les chanceliers. Roga Roga, les grands et les meilleurs de tous. L'homme de Bokoko. Elongo na Extra Musica. Babengisi bino mokolo ya samedi 24 juin 2023. Awa na Stade Massamba Débat. Pona mobange na concert. Oyo ekosepelisa bino tout à partir ya 10h ngingo. Droit d'entrée 500 francs CFA. Pona pour tout 1000 francs CFA. Pe 2000 francs CFA pona pelouse. Okanisi tobosani bino. Tin tin tin. Onga mwana point noir. Wenze, tala ngai, Kintele, Filu, Mpila, Poto Poto, Bakongo, Makelekele, OMS, Mikalu, Boya ebele boya koyoka la bonne musique avec le chancelier de la musique africaine. Roga Roga, le grand et le meilleur de tous. Balobi eh, entre Roga Roga na bango, différence ibaou yena na niveau ya deux fois te. Kolinga te babetelo lisolo. Bozala ebele mpo na événement oyo bokosepela makasi avec ye moko nzambe ya miziki ya Afrika. Toyokani. Bino balingaka ngai. Bato baza mayele, bato ba conscient, même parmi bato ba makambo wana na mitema na bango bayebi ke Massamba Débat esala plein, et puis na mitema na bango bayebi ke depuis Massamba Débat ezala Massamba Débat, c'est pour la première fois événement culturel esala plein à craquer bongo esanza bato bato batika libanda. Yaya aloba boye, yaya baki soki abeti stade de martyr eza poka ye te moto abeta. Akobeta stade de martyr au nom de toute une génération. Après ye fo bato mosusu babeta. Nde tomoni Ferre abeta, nde tomoni Héritier abetaki, et Ferre lelo azobeta. Tosouhaite bango bonne chance. Ezala nde te place oyo ekokunda ba carrière na bango. Mabeka nde yango wana. Pourquoi vous estimez kaka ekunda ba carrière? Parce que stade de martyr ekunda ba carrière. Bref, moto abetaki yango après Aigle, bomoni sort na ye. Et surtout qu'il a tombé sur une malchance, moi, formé cette héros, mais effacé l'issue bien bien. Et lelo toyebi te album obimisa so ezala nde nini. Eh, Monoué! Qui a dit que Bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te, boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to Boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bébé Mackenzie Poutine, Chancy Mayasi, Forza Italia. Trésor Soki Drish da Costa. Finga Niao Garçon Relax. Papicho Matendele. Adrian Regi. Héritier Double Impact. Gaëlor Mbala Foto Feti. Eric Macron Kabasele. Irès Makolo Scénario. Ricky Lumbu le Baron. Magali Bokungu Joker. Elifa alobaki nabanga te soki betaperi pembeni ya bolingo nalinga. Bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez tomber sur cette belle vidéo qui est présentée par la vôtre Lisiana Kanguma, 3 fois la kinda, le feu, le feu, Ikonango Baksenga, petite pitopale. Vous êtes là nombreux à nous suivre dans votre canal préféré Fimbu na Fimbu News, Otobengarango RTNC 13, Maison Mère, il y a internet nyonso. Et je tiens à saluer mon vieux Ken Piana Makizembe Pitopale, Oazo Nepso na kati ya Belgique, vient na Bulgaria, Joël Salami na Pesio. Bambote toute faveur de commencer na bana kopesa mbote na ye meilleur moto mokishi moto nzambele kaye sous prophète Emmanuel Dodi et à tous les affranchis de partout. Toza wana déjà na programme na biso ya 50 jours ya moisson oyo tozo sala ngo vraiment na kati ya ministère des affranchis. Adresse eza se moko 6e rue Révolution numéro 817. Bo continuer kobenga oyo eza période ya moisson, période oyo biso to récoltaka vraiment oyo ya biso babolamu ya Nzambe tata, ba sida ezobika, ba cancer ezobika, ba diabète ezosila, maladie ya ndenge na ndenge ezosila. Numéro eza kaka wana bobenga. Et cette émission va faire également plaisir à Augusto Navarro, le passeport rouge, les boss et Gingenda papa français na pesio mbote vieux Lison Mbata South Africa Second and Shop olingo importer ou exporter biloko na yo Kinshasa Lubumbashi Afrique du Sud. Référence eza c'est moko David Aigle Impérial moi na poto ya solo et Israël de Kiz le papa des Zola de Kiz. En tout cas avant na banda émission na nga kosenga merci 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 na ba Brazzaville na ba Brazzavilloise nyonso na quel chaleur o bozalaki nango à l'égard na biso na concert ya artiste Fally Ipupa oyo elekaki na Masamba débat. En tout cas réussite totale nyonso ezalaki kitoko makasi. Tozongi déjà na kati ya ville province ya Kinshasa. Une fois de plus merci pour tout et sans plus tarder avec Macron Gim derrière la caméra akofongolela nga champ na yamba invité du jour nanga oyo eza bongo Alexis Wetchi, chef de guerre des Warriors. Bonjour Alexis. Ouais, bonjour Lekinda. Boni. Ça va, ça va très bien. Banda touti Braza tomonani te hein. Ouais, bon, on a ça, non, moi je suis entré, moi je suis là, je suis en train de travailler depuis que je suis rentré à Kinshasa, je fais que travailler, donc comme d'habitude, je suis là et voilà quoi, on est là. Alexis Wetchi, tozalaki na yo na kati ya Congo Brazzaville, là où on a assisté na concert oyo ezalaki gigantesque ya artiste musicien Fally Ipupa babetaki na Masamba débat. Alexis Wetchi, pronostic na yo ya concert ya le 27 ya mois passé. Normalement un concert bah ça la pronostic té. Pour pronostic t'as la concert pronostic et moi genre mais ceux qui n'ont loba quelque chose sur concert na biso ya Masamba débat d'abord couper ça ba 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 merci ba te belé ba, ba en tout cas ba Brazzavillois ba mélomane na bonne musique na ba Warriors tout merci vraiment na en tout cas na na bolingo ba l'action envers Fally Ipupa et ça nous va très droit au cœur. En plus na biso tozara vraiment na na bango. na mosika na bainternet, mais na physique batalisi biso amour énorme e bayambaki biso kitoko makasi. Merci na bango na ndenge bapensiataki ya koya concert 8 heures mpe kokota, kobanda kokota à partir ya 13 heures ti 20 heures, bazali toujours libanda mpona kokota. Malheureusement, bamisusu bazwaki moyen ya kokota te. Donc, compte tenu ya organisation ya la police, organisation ya la police, organisation ya Fally Ipupa te, mais oyo ya la police, compte tenu ya organisation na bango, esali ke bakota te. Mais bon, problème te, essentiel ezaki eleka bien, bato barépondaki positivement et stade Massamba Débat ezalaki retourné encore une fois, ndenge Martyr ezalaki retourné. En tout cas, un grand merci na tous les Warriors de Brazzaville. En tout cas, na kobosana bino te na oyo bino bosali mpona artiste Fally Ipupa, na oyo bino bosali mpona biso lelo. En tout cas, ndenge bokolobaki, bokowelela place ya bapremier na monde, ke bozala bapremier warrior, bawarrior numéro 1 na monde, boza déjà na voie bien. Naomona neti bokogagner yango parce que botalise vraiment bolingo na bino envers Fally Ipupa et surtout que ntango bokoyemba "Boma boma Fally eyo", donc omona ke baza motivé. Et ce jour-là, comme dit tolobaka toujours, les Warriors toujours en attaque. Attaque na biso yaka ya koattaquer na maloba te, mais eza mpe ya koattaquer na baévénement mpona kotalisa comment est-ce que nous aimons notre artiste, le fait que toyebi ke notre artiste azalaka na biso et azalaka beaucoup combattu. Donc totalisaki mpena bolingo na biso. Namoni bolingo wana makasi na kota Brazzaville. Napesi bango merci mingi na ndenge barépondaki positivement. Donc en gros, analyse nanga sur concert na biso yaki, concert eleki kitoko makasi grâce ya bawarrior ya Brazzaville, grâce ya bamélomane na bonne musique ya Brazzaville. Peu importe les tempéries, peu importe oyo nyonso eleki, mais Dieu merci, to atteindre objectif na biso. Ezalaki ke non, bana Masamba, bana Brazzaville basepela eke Massamba Débat ezala retourné, eza retourné. Donc un grand merci dans tous les warriors, voilà. Et Alexis Wechi, par rapport au dire des prédateurs, bato nyonso bazoloba concert esali mpiaka, concert bato bakoti te, qu'est-ce que tu peux dire? Bato nyonso, assure bato nyonso. Non, j'ai dit aux prédateurs, baprédateurs babimaki na réseaux Bato nyonso sociaux. Te, non, bon, après kolanda mambo wana te, moni moi je pense même que tokolobela yango te. Nous, nous sommes déjà passés à autre chose. Donc tokolobela yango te. Badure ya bato mwa baa na bango bainsensé bongo, tokolobela yango te parce que moni Fally Ipupa aza motu oyo soki haine ebomaka, mais déjà kufa na haine, parce que bato baa na haine moko gratos envers ye na likambo asala oyo biso nyonso tolukaka toyebaka te. Après, on a compris que aza victime ya succès na ye, élévation mpe ya grandeur oyo Nzambe apesi ye. Donc moi je pense que nyonso Fally asala ya nango bien te. Même temps tosala marti kuna, baluka baraison a. Donc nyonso tosala Angola, tobeta kuna plein, babai tosala epiaka. Donc moi je pense que tokolobela yango te, on n'a pas besoin de parler de ça. Bato baza mayele, bato baconscient, même parmi bato baloba makambo wana, na mitema na bango bayebi ke Massamba Débat esala plein. Et puis na mitema na bango bayebi ke y a aucun artiste na Congo lelo akosala plein ya bongo na Massamba Débat, en tout cas na ndenge mabe te, parce que babrazzaville bango balobi babi depuis Massamba Débat ezala Massamba Débat, c'est pour la première fois événement culturel esala plein à craquer bongo, esanza bato, bato batika libanda et voilà quoi. Bon, ti omoni bapolicier bama obengana bato, donc ekozala mpe kaka na mauvais sens te, peut-être bando banga mpe mosusu mo étouffement esama na kati mpe débordement. Donc ce qui est sûr et vrai eza que Fally Ipupa, bato balukaka faille na ye, bamona yango te. Yango na chaque fois tosala baévénement, bacréa toujours mamo ebele, parce que ezalaka bozwi, tozwi trophée, babiki trophée eza ya faux, tosali boye, balobiki eza mabe, toke mpo toke osala tournée, balobi ke tosali mabe, nyonso tosala ya mabe. Sikoyo bato bongo, est ce que faut tovandaka tondo bamama oyo bango bakoloba? Donc moi je pense que ça n'a pas de sens, tu vois un peu. Eza bato oyo babota haine gratuite, mais nga nayebisa bango eloko moko eza que soki makambo bango basalaka na TV, bakanisa basala yango kaka mpona buzz, to mpe basala yango kaka mpona bakotisa balare na bainternet na bango, to mpe basepelisa baartiste mosusu, to mpe balia mbongo ya baartiste mosusu na koluka kolobaka mabe sur Fally. Même ntango Fally osala bien, bayebaki mambo wana ekorattraper bango un jour na vie na bango. Eza kaka te kino eleka bongo, elekaka bongo te, parce que ntango basalaka bongo, basepelisa, baswisaka mpe mitema ya bawarrior ebele. Bawarrior ebele, ntango bakolela na mpasi oyo bayokisaka bango mpona koyebisa Nzambe ke ntango mambo baosala Fally, Fally asali nini, bayebaki Nzambe ayokaka na bavi na bango na mambo baosala wana, efuta, baofuta yango tôt ou tard. Comprendre, na vie eza bien te kovivre na lokuta. Na vie eza bien te kovivre na haine. Yo loko olingaka Fally te, mamutu Fally osala omonaka mabe eh bien te. Biso tokolekisa na biso yango, mais est-ce que Nzambe alekisa? Parce que loi karma existaka. Donc ate kangi yo na mamu oyo ya TV te, kokango mpe na mamu mosusu. Donc bamosusu babandoki ya vie na bango mpona preuve ane bajournaliste mosusu, bajournaliste ebele basilaka boye. Ocomprendre te, asili boye, akomotambola na lipapa. Donc ndako ya malongo eza te, motuka malongo eza te, voyage eza te. Pourquoi? Parce que makambo oyo asalaka asalaka avant, elelo eza korattraper. Donc moi, je pense que nous, on n'a pas le temps ya landa bapropos ya bato balingaka Fally te to mpe ya badétracteur. Biso, nous, nous sommes déjà passés à autre chose. On a joué le stade Massamba Débat, on a fait le plein, bato tu bamoni et toke na makambo mosusu. Tokobeta ba U Arena, tosala batournée africaine, tournée européenne, américaine, tosala batournée à Brésil. Donc ce n'est pas important. Bato bamoni ke biso tobeti bien te, totondisi te, bango baki obeta nango simple. Massamba Débat babuki yango te, eza wana, eza mpena kitoko ya sika mpena fort. Surtout bawarrior, barespect, bakota, bavanda mpena na respect, bakiti yaka bien bongo nde ezalaki. Donc baki obeta et puis bon, bango batondisa, batondisa mpena ti libanda, batondisa ti donc nayebi te soki wapi ezala bien. Mais biso déjà tobeti, mokili emoni oyo biso osali na Masamba Débat. On n'a pas commenté sur les propos des détracteurs, ce n'est pas important. Maman, c'est Maman S. Motema, Jansi Maes, Force Italia. Et une fois de plus, je tiens à féliciter encore l'artiste musicien Fally Ipupa pour son concert. Il a donné les meilleurs de lui. Le concert était tellement fantastique que Alexis Wechi a tout dit, que je peux rien ajouter, juste encore le féliciter une fois de plus. Félicitations artiste, et bravo. Eh, Alexis Wechi, totikalaka na contexte ya makambo etali bastade mpe bastade yango mpe toyoki eza mwa ebele ebele. Artiste musicien Roga Roga ya Congo Brazzaville, ye mpe toyoki atie kaka susu stade Masamba Débat le 24 juin. Alexis Wechi, osouhaite nini? Mama Roga etalinga te, talinga ata moke te. Donc je suis au courant de rien, je ne travaille pas chez lui. Je suis encore, moi encore, je ne suis pas son communicateur. Donc makambo na ye etalinga te. So atie stade le 24, bonne chance, abeta stade na ye. Mais makambo na etalinga te, bonne chance na ye, eza mabe te. Et surtout ke ya stade ya mboka na bango lisusu nde na oti oloba ah, stade wana eza mpona motu tu, motu tu akoya kobeta na ye yango. Eza te kino nde Fally abeti yango bongo, motu mosusu akobeta yango te. Non, stade eza wana. Roga Roga amoni ke fa abeta, abeta na ye, bonne chance. Naoyaki atie billet na ye 500 francs. Ouais, 500, 2000, voilà. 1000 francs. Atie trois prix bon. Baprix eza ebele, 20 000, 50 000, 500. Nga namonaka ya 500. Donc en tout cas, ba bonne chance na ye, bacourage na ye. Nous espérons que stade ne eleka bien. Makambo etalinga te, en tout cas na posa olobela. Aza mpe kaka ye moko te, il y a beaucoup d'autres artistes. Le 24 juin, il y a aussi Ferre Gola qui va jouer au stade des Martyrs et il y a aussi Didier Lacoste mpe ye mpe akobeta. Alexis, ozomona te makambo bastade yango, moto nyonso akomi kaka koluka bete. Alexis, Fally à promouvoir stade, bastade, hein? Non, Fally, Fally Ipupa Aigle, yaya aloba ye boye, yaya baki soki abeti stade de Martyr, eza mpoka aye te moto abeta, akobeta stade de Martyr au nom de toute une génération. Après ye, fo bato mosusu babeta. Oyo yaya asala eza ndeti abuka balien, baobstacle mpona mambo ya stade wana, parce que stade de Martyr wana ekomaka ndeti mythe moko boye na bato babeta yango liboso. Il ne croyait pas qu'un jour génération ezwa na nsima ekobeta yango mpe. Yango moni ezalaki argument na bango le plus fort ya olobaki biso obeta bastade, tosala plein, tobeta stade de Martyr, tosala plein. Donc po tondima bino mpe bozoya boya mpe danger, fo bobeta stade de Martyr. Alors personne n'osait obeta yango, bato tout bando banga. Pour tout le monde, bandomonaka stade de Martyr eza impossible mpona obeta yango, bango tout bando banga. Et puis stade de Martyr wana ezala na comportement mabe ya so obeti yango, osali pierre emelaka na bacarrière. Et le fait que ezalaki bongo, bato tout banda kobanga, ezalaki ndeti obstacle moko ya bacarrière ya bamusicien congolais ya 5e génération. Alors atrouva soli Fally Ipupa, lokola ye aza atrouva soli, il a fallu atrouver solution mpona mama stade wana. Bino moko boyebi mama stade wana, comment est-ce que ebandaki na nde bitumba oyo ezwaki ntango Fally Ipupa nga abeta yango. Fally Ipupa annonce date na stade, tomoni bato ya Wenge baye baannonce mpe date ya stade. Fally Ipupa, mpona respect ya bakulutu, atikaki bango babeta. Baye babeti lisusu pour nous montrer que stade wana eza kaka ya bango. Mais l'artiste Fally Ipupa alembaki te na démarche abandaki déjà, parce que démarche nayaki kobuka baobstacle, kokata balien, kodélivrer génération na ye na likambo etali stade wana. Après Aigle ekota deuxième date, après concert ya bato na ya bakulutu na biso ya Wenge, Fally Ipupa ekota deuxième date. Et pour Fally Ipupa abeta concert wana, nous tous, on a vu comment est-ce que bacombat ezalaki de gauche à droite. Et bizarrement, na bato oyo ya génération na ye, normalement il fallait basoutenir ye, parce que anosala yango mpo na ye kaka te, mais mpo na bango nyonso. Mais bizarrement, bango mpe bakota biso na kati ya bitumba wana mpona combattre stade ya Fally. Ya aucun artiste congolais ya monene atikala koposte Fally to kosoutenir Fally mpona démarche na ye ya stade de Martyr, à part ve na biso Redi Amis. Mais Fally, pour le fait que c'est un homme, quelqu'un qui a le mental d'acier, le fait que c'est un soldat dans l'âme, alemba te, acontinue démarche wana kaka ye na bawarrior na ye. Yango tika botika ya aloba lelo ke les Warriors, ce n'est pas le fan, ce sont c'est une famille, parce que asala démarche wana monene makasi kaka ye na bawarrior na ye. Et Nzambe merci, aretourna stade wana, abuka baobstacle, akweyisa balien, abuka makambo tu, afongola porte, afongola nzela et apesa courage na génération na ye. Et aujourd'hui, tomoni bato bamo ose, bamo babeta. Mpo na biso, c'est une bonne chose. Pourquoi? Parce que bato bakokokisaka makambo oyo Fally mpo balobaki. Aigle aza précurseur, Aigle aza guide to mpe précurseur. Bayebaka ye na makambo ya bongo. Si tu te dis que tu es capitaine de quoi que ce soit, je ne sais pas de quoi, il faut lakisa biso capitaine yango osala ndeti nini. Po Dadju, ntango abenga Fally Ipupa capitaine, amoni comment est ce que Fally Ipupa abuki baobstacle ya musique ya Congo na musique internationale, amona comment est ce que makambo minene oyo Fally osala nde poussé abenga Aigle le capitaine. Oyo epose baproblème ebele. Namoni na musicien mosusu ayosala na mawa pena quoi, mawa, mawa pena ya mawa. Donc comme neti zoba moko boye, okomi perdu, ozoyeba lisusu tosala ndeti ndeni. Mo oyo oyebi ke mo oyo balobi yango mpo na motu kingani, nga so nalobi yango esala bien te, mais ozoloba yango kaka parce que tu estimes, c'est parce que tu as mis dans ta tête que nga, mpona vivre na carrière musicale na nga, il faut na nasimbaka makambo oyo nokende oyo nosimba ndeti côté ya Fally Ipupa. Erreur grave. Donc ti Dadju abengai bacapitaine, c'est parce que mama stade wana to esala ezalaki na kati. Donc lelo ti Fally abeti stade wana, eke bato misusu baya babeta stade wana na nsima, biso tokosepela, biso tomoni yango bien, parce que lelo maloba précurseur ya guide ya numéro 1 ekokisami. Après nga, faut bato mosusu babeta. Nde tomoni Ferre abeta, nde tomoni Héritier abetaki, e Ferre lelo azobeta. Tosouhaite bango bonne chance. Ezala nde te place oyo ekokunda bacarrière na bango mabeka nde yango wana. Pourquoi ozoestime kaka ekunda bacarrière? Parce que stade de Martyr ekunda bacarrière. Preuve, moto abetaki yango après Aigle, bomoni sort na ye, bomoni sort na ye, bomoni comment est-ce qu'adisparaîtraki après kobeta stade na ye. Et surtout qu'il a tombé sur une malchance mo be formiste ete kobima effacer lisusu bien bien. Et lelo toyebi te album obimisa so ezala ndeni so esimba. Félicitation, mais eza mwa kokoso ya omoni. Nalobaka toujours, na vie, il faut pas kosala makambo mpo bato mosusu baosala. Faut pas kozala pressé na vie, faut pas kozala moluli kolula, faut pas kokanisaka biso nyonso toza ndenge moko. Tant que yo mona kati oyebi ke toza ndenge moko te, ozo comprendre. Et biso na bato oyo tout par rapport à question na yo, donc mambo ya stade eza nango normal, parce que les précurseurs, les guides, le numéro 1, Fally Ipupa Aigle, alobaki déjà que nga so nabeti stade, bamaster mosusu baya babeta, et je fais ça au nom de toute une génération. Yango nabengaka ye papa ya génération 5e ya papa ya 5e génération, parce que nyonso oyo ya monene, ya minene nyonso oyo eza comme badéfi, moto aorelever yango et puis aotya badéfi ya sika. Ozo comprendre, c'est-à-dire pour moto babeta, mais babeta kaka bien. Et pour Didier Lacoste, babeta qu'est-ce bien. que tu en dis? Date, moto asala calendrier eza Ferre Gola te. Elongo na okamwa nde yango wana sikoyo. Qu'est-ce qui fait Babakali que bacharli bakali babi bazo bato mosusu bango koluka babeta, bazotinda bango na makasi, bazopesa bango bambongo mpo kaka batya Ferre Gola panzi likolo. Banani sikoyo? Bon, c'est ça le problème. Qu'est-ce qui fait que bato ya Ferre To bato balinga basoutenir Ferre, bazokanisa ke Ferre moto asala calendrier. Donc soki jour oyo Fally anga abeta na stade de Martyr, Serge mpe ataka date na ye na Imka, ecréa problème te. Moto aloba ni a ni oyo azala te. Biso oleka te mpo tofinga Serge. Basoutenir ye kutu makasi. Nga namona Ferre Gola, fo otanga bakombo mpo tofinga moto tia. Ferre Gola posta Serge na page na ye mpona olobaki non, soutien total à mon frère Celeo, bagaulois boki soutenir Celeo na Imka. Ferre Gola asala yango, ozo comprendre sikoyo pourquoi na tour na ye. Ntango bayesaka bino ke le karma existe, bomona yango nde baventure. Si, si. Le karma existe. Ye sikoyo azonga mibale nango mpe na avion ya Roga Roga na Braza, avion mosusu ya Didier Lacoste. A nayebi mpe DJ Abdul asala so eloko nini yango jour DJ wana. Abdul mpe. Ozo comprendre? DJ Abdul. Abraham DJ mpanga Chéri de abeta la soki République. Abraham mpanga abeta Imka jour wana. Achako. Ocomprendre? Azwa ata bawi biloko sikoyo bagenre wana parce que oyo oloni yango obuka. Stress. Ozo comprendre sikoyo bino na tour na bino, arme moko botika nango na vie na bino kaka kofinga. Nini boye? Nani ayebisi bino ke Ferre moto asala calendrier? Calendrier eza Ferre te moto asala yango. Mokolo moto asala yango eza Nzambe. Donc tout le monde est libre ya kotia date ndenge alingi. Didier Lacoste a père de famille, aoexplike yango mpe bien. Alobi ke ye babengi abeta, azwa mbongo alia mpo na ye na famille na bana na ye. Ye azwa mbongo te, donc batieli ye date le 24, batieli ye mbongo, aboya mpo yo Ferre obeta jour wana le 24. Soki yo mpena Ferre oza puissant fort ve na biso Ferre Gola shetani, so aza puissant Jésus de fort, nuance. So aza puissant, apena puissant fort, moi je pense qu'akobanga babiloko wana te, akobanga concert ya Lacoste te. Soki aleki Lacoste, pourquoi obanga concert ya Lacoste? Soki mpena aza danger fort koleka Lacoste, pourquoi obanga concert ya Lacoste? So azobanga concert ya Lacoste, seke ayebi ke Lacoste akobende mpe makolo, seke ayebi ke Lacoste ape na popularité oyo ya danger ekosala mpe ke freine ke stade netonda te. Biso oyo toa puissant yango, tobanga motu te jour wana. Biso obeta Martyr jour wana, bato mosusu babeta mpe baconcert na bamboka mosusu, totika jamais ve na biso, ve na biso nani, ve Niarbu, ve Niarbu abeta concert place mosusu na mboka mosusu. Biso olobeli yango te, tokipa yango te, talako biso te. Serge anga abeta na Imka, tenge tala mpe biso te. Batika ye mpo ayaka na retard. Etali kutu biso te. Donc biso etala biso te parce que toyebi ke Fally a puissant, allez, tout puissant de la musique congolaise actuellement, Fally Ipupa. Donc on s'en fout de qui que soit oyo tia date ne jour wana, mpo toyebi ke tobeta danger, bato baoya danger. Donc soki bango baestime ke baa danger nde babengaka ye soki moto ya nini boye, oyo soki Moto ya yambo. puissance ye, soki nini boye, oyo soki bakombo to mokili babengaka ye. So aza danger, pourquoi obanga Lacoste? Pourquoi aobanga Abraham? Pourquoi aobanga DJ Abdul? Pourquoi akobanga Roga Didier Roga? Lacoste. Et ce qui est grave eza lisusu ke Roga Roga obeta na ngambo ya Brazzaville, yo obeta na Kinshasa. Bomona te ke na mambango baosala na en fait problème, bana problème intelligence mpo nde baosala bongo, baobimisa musicien na bango mokie sans ke bayebake baobimisa mokie. Babi bapermettre te bagolo baza ya Braza bakatisa. Bapermettre te ndeni? Est ce que concert ya Roga Roga, d'ailleurs nangi mamoloba na concert ya Roga Roga te, est ce que so moto abeta concert kuna ekointerdit bato bakatisa beach? Ye aza mokonzi ya mboka to ndeni? A président de la République, président de la République ya musicien to ndeni mpo alobaki no bokanga beach wana? Non, ce n'est pas une raison. Batika kobimisa musicien na bango mokie bongo, batika kodiminue musicien na bango bongo, baobimisa moins que rien, baobimisa musicien moke. Ou soit eya déjà baraison baozwa bien avance po peut-être bayebi ke mosusu baotondisa stade yango te. Mpo nga nayebi ke baotondisa yango te, bien que naosouhaite bango babonne chance. Oyebi ke ocomprendre? baotondisa te? Te, baotondisa yango te. Alexis, nini ezoprouve? Sur papier ebon, yo oza journaliste, normalement yo mpe fallait oyeba bongo mpo sur papier comprendre ke promotion malonga te. Ngai eza te, makambo sur papier te. ekende Ngai bien tant que te. journaliste nayebi ke stade wana nde ekobeta te parce que ngai nazwi na basource sûre, batravaux nano esili te. Bamonaki soki bapesi yango te, bakoloba injustice. Yango moi bapesaki ye bongo, mais ngai soki nazwi wana basource sûre ke d'ici a tozoka kaka ke baannuler date parce que bamisala nano esili te. Continue na yo. Donc moi je pense que nde na oloba boye, stade wana nayebi ke etonda te. L'artiste n'est pas trop, n'est pas populaire, n'est pas assez populaire. Bacommunicateur na ye baoleka na TV mpona dénigrer Fally. Fally asali bango eloko te. Fally atobeta stade nene Masamba de basilisi. Tonton Porno aleki na TV mpo afinga Fally. Fally asali eloko te. Jo wana Actu de Zoba, Actu de Zoba oyo yaka na poto wana, Actu de Zoba wa mokolo makasi wana, papa na mokolo makasi wana oyo nayebi te soki akokende ma internet ti wapi, ye aleki na TV pour dénigrer Fally. Fally asali eloko te mpona kokumisa stade affaire. Moi, je pense que le mieux à faire, c'est que bakumisa kaka nde stade na bango, basala promotion comme il faut na place bafinga, badénigrer Aigle. Aigle asali bango nini? Pourquoi bon osala mamu na bino tout chaque fois osala mamu faut ezalaka au tout autour ya Fally? Est-ce que vous ne voyez pas que boza na otage ya Fally sans que boyebaki boza na otage na ye? Donc fallait imposer bino kombo na ye, c'est-à-dire que asalaki moni bino nde boza boye mpo bovivre, faut kombo na nga. Parce que moto abongo bozela boleke boleke ta, parce que bosala makambo tout autour na ye. Omoni neti nga otunga question ma stade na bango, nalobi est ce que na dénigré artiste? Na dénigré artiste te, na souhaité bango ba bonne chance. Nakoki no dénigré mpe aka sikoa mpo eloko eza nango mpe te. Moto asala nde moto eloko aza ne te, nango no dénigré ape mabe makasi mpo asalanga mpe eloko te, comprendre? Mais sikoyo nango osala yango te. Pourquoi? Parce que eza important te, eza important te, parce que l'importance eza que nalobela artiste nanga nde nalobaki na Masamba Deba, to retourner Masamba Deba nde nalobaki mamu nanga, c'est bon. Bango balobela mamu na bango. Pourquoi bakovivre te? Comment baza casé na esprit bongo, baza casé na esprit? Donc mpo na bango, tout ce qu'ils vont faire, il faut mettre le nom de Fally dedans. Donc comment Fally kibe magie mpena to mpe mungwa na kati ya biloko, jamais bakolamba sangi batia mungwa to mpe mai. Jamais okolamba otia mai. Ata okalinga biloko, osokolaka biloko wana na mai, avokalinga yango. Donc Aigle comme si bakomi kwa mai na biloko na bango bakolamba to mpe na vie na bango. Donc moi, je pense que le plus important, c'est la promotion concerne bien que etonda te. Mpo etonda te, musicien obeta stade aza bon, ayembaka bien, abinaka bien, aa mpe na bafan, mais apopulaire te. Apopulaire te, ana batube te, ana batube te okoexcite bato na ndako basokola balata. Yaka nzembo moko, moto akoyaka te mpo ayoka nzembo moko, moto aya mpo ayoka banzembo ebele. Ozo comprendre? Donc ana batube te oyo etinda moto na ndako alangu na ntongo, asokoli, apakoli mafuta, alati bilamba, aye concert, aa nango te. Donc faut s'attendre mpena na mpiaka wana, eza ya sûr, bakosala mpiaka mpe na koleka mpona lobango. Je mets ma main à couper. Alex. Ferre asala mpiaka. Merci. Na ndenge mabe te. Non, eza bapropos na yo we. Ferre asala mpiaka wana selon analyse. Je mets ma main à couper. Nga afingi te. Te, bao baleki olobi bafingi, balobi bakoloba wana. Nanga soki nasali analyse que Ferre asala mpiaka parce que il n'est pas assez populaire. Il n'est pas populaire, il n'a Aza pe pas na de tube tube. Te, ok. On comprend? Ana succès te, ana pop, ana puissant monde eza na succès, ana makambo te. Ozo comprendre? Et voilà. Mais bon, en gros, te souhaiter bonne chance. Mais anga kota plana naza sire, oyebi ke etia su te ple ça de kotonde. Bon, Alex Weti, on va passer na deuxième question na ngai. Tomoni arrivé ya Fally Ipupa dès kozonga na ye Braza, ake korendre visite na famille ya papa na biso te, kotika biso artiste musicien Lambio Lambio. Komona acte wana, babi akendaki mpe bongo te, akendaki mpe main vide te, comme na bomesano ndenge kaka mesana, mwa eloko moko etikalaki mpona kocompatir na famille. Acte wana na part ya artiste esalaki yo ndenge nini? Comme d'habitude, Fally Ipupa, quelqu'un de bon cœur. S'il se déplace pour na okende kosunga bato mosika, à combien plus forte raison moto oyo bayebana ye na ye? Parce que ve Lambio Lambio, faut signaler a azali mpe na label est victime. Bazali na projet en cours oyo ebimi te malheureusement. Et puis vie lisusu ya Aigle, en plus azalaki loyal, il défendait très bien Fally Ipupa na basortie médiatique na ye. Donc c'est une famille. Komona Fally Ipupa kokende na matanga ya ve na biso Lambio Lambio, c'est normal, c'est tout à fait normal. Omoni, babible elobi faut kolela na bato bakolela, kosepela na bato bakosepela. Efali Ipupa mwana Nzambe, Aigle asambelaka, Aigle mpe motema malamu. Yango omoni ke asali makambo oyo Bible elobi, et surtout ke na moto azalaki mpe pire motu na ye kuna, oyebaki projet yango komona yango ezalaki motu na se makolo likolo. Générique mo bango basala yango ezala motu na se makolo likolo, malheureusement ebimi te. Et voilà, ake acompatir na bango, apesi mpe contribution na ye, eza normal. Ekamwisa bato te. Fally apesi 15 000 $, eza nango mbongo, mbongo eza ebele bien sûr, mais mbongo eleki nango makambo motu te. Preuve ane un mois tozala mpe towana bambongo, tomona mpe loso asala nango te. Donc bien que babesoin eya nango, mais na mingi so omona obule osala neti nini, omona mpe oyoka mpe nzala. Oyoki mpe nzala te, oyoki mposa te. Donc pour dire que mbongo kaka te motu erésoudra makambo motu na vie. Mbongo est très nécessaire na vie ya motu, mais yango te nde ya fin. Donc kocontribue, kokende kotala famille ya Roga. Et ya ve Lambio eve na soko kakufi te osilika pamba. Donc alimbisa. Donc kokenda ko visiter famille ya ve na biso Lambio Lambio, en tout cas c'est vraiment une très bonne chose, surtout que dans quartier populaire, hein. Été dans ma ville sont des quartier populaire aigle ndimi akititi wana et ba warrior ya Matete ba yambaki est bien et puis tout s'est très bien passé. Tozela ve na biso Lambio Lambio programme bima biso tokokende matanga yango, tokokende kolela na kulu, tokokende kolela na famille, tokokende kocouvrir matanga parce que ayaki moko ya biso. Donc kulutu na biso Lambio Lambio apema na kimia, paix à son âme. Merci beaucoup Alex Weti, The Citizen The Citizen Center English. Olingo oyekola anglais, même si à distance, même si oza pe kati na oyo esika na ville province ya Kinshasa, The Citizen English Center English eza wana $250 pour 6 mois okoyeba anglais. Ba biso déjà moi ya mike mike komi déjà kokota. Alex Weti. Charlie Prince après avoir co-chanté Mayday. Tomoni sous asali live moko na TikTok par laquelle azo réclamer na ba Gaulois ba consommer ata ne fils que ba nzembo ya artiste na bango Ferre Gola pour que bazwa ne fils que disque d'or. Abi comment se fait-il même 50 000 exemplaires bozo kokate mais bozo wana ka pona ko critiquer pona ko fingaka apesi exemple botala baninga kuna bazo sala effort pona ko propulser artiste na bino. Comment se fait-il bino bozo kokaka te koyoka ba propos ya Charlie Prince bazo benge mikolo révolté babi aza nde révolté zuwa nde ezosala bongo mpo bazwi Laura tendance nde asala marketing ya stade des martyrs. Zuwa ou pas, mais or eza ya solo. Omoni na vie balba toujours locuteur en ascenseur, vérité en escalier pe komi. Et en escalier pe koma. Yeah. Donc Charlie Prince azali mutu oyo azalaki derrière mensonge. Il a évolué derrière la mensonge pendant longtemps pour faire plaisir à quelqu'un, hein, pour faire plaisir à une personne. Oui. Donc à comprendre que vérité wana est très important quand même pour la vie na ye. Et surtout que âge poussani à continuer dans le koutate, parce qu'on continue dans le kouton jusqu'à quand? Et les vieux ou à lobby tout ce qu'il a dit, ils ont encore vérité. Nga na temps sous en vouloir ya loba pour na jalousie pour na bâtir mutu mususu na place nga etali ku nga été. Nga essentiel eza ke a lobby vérité. A loba pour na ba pour na jalousie. A loba na ndenga solo. A loba soki ndeni. Essentiel eza ke a lobby vérité. Parce que le lot vous faites bien, c'est bien de faire les débats. Est-ce que vous achetez les CD? Est-ce que vous streamez votre artiste? Est-ce que vous répondez positivement dans tous les événements que vous allez en haut? À chaque fois qu'il y a artiste en a besoin d'abino, est-ce que vous allez wana physiquement vous êtes présent chaque fois qu'on a besoin d'abino? C'est ça le grand problème. Bino, ce moment qui y a mieux en salle, ils ont fini l'artiste Makambu, Batou, topé à pour finir Batou. Vous pensez-vous que il y a un homme qui est tombé côté on a faut comprendre maintenant que ils ont l'un de choses, il y a l'une de choses où ça la peine que non et quoi il s'est sous artiste. Mais il y a pas ça là en haut. Quand si on habite, on est allé où tout a été, on a un propos na oya lobby. OK. À ça là pour nzala peut-être pour na rozanga peut-être tout pour na se positionner pour tout pour na poto tout pour na nini moi il a raison. Mais le plus important c'est que les lois lobby vérité. À se rétracter. Ce qu'il a dit est la vérité. Faut applaudir vérité net. Toi, tu as ton taquiné, ton taquiné pour ton c'est son buzoba. Donc vérité lobby, ils ont besoin, ils ont besoin royoka. Et Dieu merci, les lois lobby et puis la véritable lobby chaque jour dans masala pour nous comprendre qui est réellement Fally. On comprend. Ba te belé ou ba défendre ba artiste nyonso wana pour nous dénigrer Fally, ils ont kaka pour na haine et puis pour na nzala. Pour nous osenga senga tout ça pour ba mona bango bien. Mais na mitema na bango ba yebi ke Fally na minute o mutaleki azate. Ba yebi très bien. Mais Fally na minute il est le number one, il est le contestable égal. Ba yebi yango très bien. E mo mba loba te ba yebi yango. Ba yebi yango bien preuve année tant muto sala mama boyo soko sala monte bon na mitema no tsaka ki bande mo. Muto abeta ndeti ngana to vivre. To vivre biso mali on ba ni concurrence nanga na payer parler yo na ngote. Na payer car yo na ngote. Na otinda bana na poto ba vacances ba ozonga yo na ngote na bali na komi stable na vie yo ozara instable. Ce qu'on doit no kataka o lekinga. Mpo na motu na otiaki ke tobanda déjà concurrence nga non non, faut mpe noorganiser ata deux trois choses, tomonake tokangana ata mwa sikoyo. Yo oso organise yango, ntango osala yango te, ntango novanda yo moko consciemment mpena nocomprendre ke jo aleki nga, ma motu na oloba aleki nga, a mystique, ozo comprendre. C'est ça un peu. Donc moi je pense que Charlie Prince a rejoindre biso kaka du côté ya vérité. Donc voilà. Ben, Alex Wetchi, kokende kozwa Laurent Tendance kosala promotion eza te elemi te, lokola badénigre bango, bamoni bango baza baincapable. Mpona bongo te, faux choix, mpo Laurent Tendance mpe aza compétente te. Mosusu na baraison mosusu na kati, qui sait, parce que est quand même inadmissible. Bosutu kaka baki kozwa Laurent Tendance, azala jamais na mama Ferre. Laurent Tendance na mama Ferre azala jamais. Donc surtout kaka bazwi Laurent Tendance, compétence nango Laurent Tendance anango, événement nini yango oyo Laurent Tendance déjà adirige yango côté comme eréussissa mpo bazwa ye, batika bato mosusu côté wana? Baa mpe na droit osilika mpo baotala mpe ke bacompétent koleka ndeti Laurent Tendance, mais bazwi Laurent Tendance, batiki bango peut-être mpona sentiment mosusu to mpona likambo mosusu. Il faut epesa bango kanda parce que bandima koloba babêtises, bandima kobima bazoba na télé mpo na yo artiste wana, bandima koloba makambo oyo bakoloba te mpo na yo, batia na baplace oyo bakotia te. Bango bayebi ke ti toloba ya lokuta, parce que mambo ebele, bato ebele baloba mpona bamusicien, bayebi ke balobaka na bango lokuta. Donc bakosilaka bamusicien na makambo, mais bamusicien ngo baboya mpe bakosila bango, bango bandima yango juste kaka mpona kovaloriser bango, kotia bango baniveau mona aigle. Sikoyo taka moto andima bongo asacrifie neti vie na biso Charlie Prince, asacrifie vie na ye mobima mpona bima ne zoba makasi, ozo comprendre. Sikoyo na suka nango ofute boye, fo asilikaka ti sikoyo. Oyebisanga ndeti Laurent Tendance mpena mosala yango asala ya makasi na com wana mpona oki chargé ya marketing na internet lite ya kanda, c'est malheureux. Donc mutu andimi atia lite ya kanda chargé ya marketing, sikoyo oyebisanga compétence ya kote nini kote wana? Fo ba Charlie Prince basilika omo te. Wana ekoma mosusu, wana ya susu teke no mpona compétence, wana ekomi kaka ke sentiment moko na nsima na moto oyolanda nango, comprendre. Donc mpo ozwa moto kwa lite ya nie, otie pena otie pena, ocomprend, otie chargé en marketing. Alex. Ma trop. On comprend. Alex Wechi, l'artiste musicien Bin Affilé, vient de faire sortir son album Détermination. Oyoki yango ndenge nini, façon artiste a travaillé? Il y a trois nzembo, félicitations. Hein. Ah ok. Nananga. Bon, on a trois nzembo jusque là, félicitations. Hein. Total. Il a bossé. Ah, bah. Zala vrai, Alex. Tokoki ko tokoki konie mosala moto akoti studio te pendant temps molai, to ndobaki asali faux, mais so eza mpe mabe toloba, parce que biso oyebi biso ta vérité. Oui, jusque là. Mais totika yango na temps totala, parce que c'est kaka 3 jours depuis, mais c'est même pas une semaine. Nga na kolobaka na kojuge album après un mois. Après un Après un mois nde na oya kolojuge ba atravaille bien to atravaille mabe. Mais pour le moment toyoka no banzembo. Par rapport ya 300 oyoki? Non, na trop te, une fois, une fois na bande so oyoka. Ok, ouais. Alex Wechi, tobandi déjà kochite na biso le passage de l'artiste musicien Fabregas epai ya vie na biso Papi Koko. Napesi yo bambote ebele. Badire na ye, alobi na musique congolaise, monde entier mobimba eyebi, eza kaka na 3 F nde eza na contrôle. Bango nde bazocontrôle, bango nde basimbi actualité. Avant na banda kodéveloppe lisusu badire na ye, mais selon baanalyse, mpo yebi biso toza bajournaliste ya investigation, tolukaka mpe kodécortiquer na ba 3 F na selon balision ya biso ndenge tosale. Namoni amikonte d'abord ye moko Fabregas, akonte mpe Fally Ipupa, akonte mpe na Ferre Gola. Nayebi te, tu es d'accord avec lui? Kotya Fally na o Fabregas aloba te, manque ya respect déjà, ya mama na manque ya respect. Fabregas aosala aobama na ye. Te, alobi 3 F na 3 F na musique wana. Pourquoi yo te Fally? Pourquoi Fally akamara na bango nyonso wana te? Bato otanga wana. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sale kokuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake Kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa. Yeba ke badive ezali mpe na pointe mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Misunga batraitaka mpe cataracte. Yeba ke okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga santé sikali. Tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière. Est tembe ezali eza te. Mponi yo okota Fally na bassesse ya makasi boye. Biso toyebi Fally Et puis nde eza aza et puis numéro eza un. Makambo oyo moto alobi yango eza musicien wana. Donc jamais mama oyo musicien alobi okoimpliquer Fally na kati akamanda bango. Tomoni bokea siko bapolémique Alex ezanga motu na Wetchi makolo. alobi Okomprendre? misato nde baza na contrôle Te, ya musique. Parce que ntango nayebi ke Fally aza numéro 1 ya Te, musique Fally congolaise, okotia bango na yango rang na na bango kati wana te. seke ye mpe fa figure. Te, Fally okotia bango na rang na bango te. Déjà mama oloba wana ya lokuta mpo ye na kati soki na actualité ya musique ya congolaise ye aza te. Oh, aza ndeni? Donc Abuja otia aza Fally te. te. Oh, mais boyo oyebi te neti boye otoninga so aza te. Okamwe, okamwe ndeni oyebi te? Oh, boyo oyebi te ke Mpo nga aza nayebi te. so ye alobi na misato, na misato Te, wana yo nga nayebi nayebi te. na actualité ya musique Fally azangaka te. Kotia Fally Alobi 3F. Yo nga mpona nga ni koimpliquer Fally na bapropos ya moto longo aye te. Pardon, acamarade na bango te. Fally évolua lisusu awa na bango te. Fally eza musicien international, Fally aza professionnel. Bango ba bamateur, ba baloko ba très différent na Aigle. Donc so aza na bapropos na oloba sur ye, luka ata F mosusu wana ntango na ta fila basele mpe koni ebanda na F. Tia fila Ata basele. Papa Félix Wazekwa. Tia Félix Wazekwa, tia fila basele. Luka moto mosusu otie wana bango Ye nde alobi oyo basalaka okomprendre? actualité ya Kasi musique tia bango congolaise. kasi te bango te bapropos na ye, bapropos na ye wana. Tia bato ya bongo. Yo tia Aigle nde na mambo ezanga ntina wana mpo déjà mambo oloba okosa na actualité ye. Actualité ni wana nango, yebisanga actualité mpo otokamwa omoni neti na okosa. Yebisanga actualité ni oyo aza nango. Abimisa album gomme, hein? Yo neti yo mpona yo ebeti ti mpona yo ebeti fort et puis ondima osepela nango fort. Oloba boye bato balanda biso na TV, baloka mpinaki yo oloba boye mpona yo ebeti, mpona yo eza bien. Ce n'est pas gentil. Alex Sio Wetchi, mutu makomi amitie batia bongo lumière. Moto amitie bongo alongoli petit Fally. Or petit Fally nzembo ebeti koleka ya ye. Koleka album na ye mobimba. Boyo oyebi yango te. Oh, yebi teke nzembo sowa sowa na minani eleka nzembo wana. Yo oyebi teke nzembo wana eleki album mobimba ya musicien na na succès. Yoyebi yango te. So nakosi bamisa nzembo eleki nzembo wana na succès. Parce que yo otie petit Fally te, ondima mama alobi Ata quoi. featuring oyo esali Ocomprendre? Claudia Bakisi eyokani te. Neti neti wana wana donc nayebi ku te. Naloba neti nde yo moko ntongo otuna bongo ata refrain ata de liloba nzembo wana oyebi yango te. Bolingaka te botiaka bamusicien na baespoir na baplace moko oyo baza te. Bando travailler sur bien te. Faut ozala clean, faut ozala very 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 envers bango mpo baza na baforce ya travailler, parce que boye eza bien te. Moto akobeta musique ya bien te, moto aza na actualité te, azoloba makambo na ye. Bino boye nango mpe na émission monene boye, ngai na basuccès tunaka nango ebele oyo boyelanga nando oloba makambo ya musicien ma bo onga mona aleki na ngai na minute na succès. Ah, Alexis. Boyebi yango te. Toyei no na Braza omonaki te. Alexis. Te, toyei no libanda mboka omonaki te. Nao bana kosi toyei no libanda mboka omona te, omona te. Alexis. Te na bia nde tozali no libanda mboka. Yo omona, omona, omona te, omona te. Alexis. Te, ngai na ye na minute oyo libanda mboka. Oh, mais nga noboma mboka se nakosa. Ngai na yo tozali libanda mboka, omona ye mama na miso na yo mo omona ye bamolongo ezosala mpona bavideo na bafoto yeba nango asala bongo. Alexis Fabregas. Quand même, Yo Fabregas oyebi ayeba te ya Mado. mais naleki na mais wana kala te, wana kala. Lelo ngai naleki na succès na ndenge mabe te. Lelo yo otyanga mpena na ye na succès boye. Oza chroniqueur ya Mais kasi succès ekipaka te. Oh, bon, succès ekipaka. Succès eza nini? Popularité te. C'est koloba mpe petit Fally aleki. Oh. Eh? Natie kuna petit Fally te. Naoba nga na popularité koleka ye. Ah Oh. bon? Mais nga na popularité oleka ye. Preuve année tozalaki nde na tozalaki nde na Braza ndenge oyebeli musicien na lelo na Braza ndenge nazalaki na nde azalaki na Braza na nga aleka. Alex Wechi, on va évoluer. Alex Wechi, tout le monde veut qu'une émission, on a continué à dénigrer bien affilé. Azoloba téléphone, mutuka, Macron Gimbalbi, mutuka, zo salela, eleki cher, babilamba, zolata, bi azongisi système asika, bauti poto, baye façon, mais ba musicien mituka, bien affilé, donc ba critique ba attaque na ya mesana kozala nango Alex Wechi. Ozomona te immaturité eza kaka. Nabi moni soki mutu atiki mama musique abolobela mama bien matériel seki akufi na ye déjà. On comprend parce que musique n'est plus important. Nde tovandi ya boye tokosala analyse ya musique, il faut tolobela musique. Somoni moto atiki mama musique amoloba keno ye asomi baka anini boye, c'est que a comprendre déjà que musique atufa Téléphone no eza créer na valeur ya polémique. mutuka Benzema. Problème te, wana ya téléphone na ye, mais sikoyo toba musique ntango babongo sikoyo nzembo ne nini ebeta na bar, c'est ça le problème. Wana téléphone na danger, ok, wana car à danger, ok, mais est ce que wana de nzembo mo ebeta na bar? Mais bina file babilo na kala ezobetaka betaka wana ba avant kutu po album asikama to kotanga te. Ouais, détermination mpe ebimi ezoya mabe, hein. Mais ye est ce que de nzembo na ebetana? Parce que na bango toujours que musicien faut sala succès na musique, journaliste faut sala succès na baémission, footballeur faut sala succès na bale. Donc yo moluka kono okotama mosusu ngai nasomi mutuka, ah, Yeba omilesa. Comprendre ntango mutuka, c'est bon, mais sikoyo est ce que ntango okufa, okufi neti lelo boye, est ce que mutuka na kombo nini etikala libela? Ocomprendre, kombo nde etikala libela, mutuka ekufa. Donc c'est à dire quoi? Faut bosser nde dio ke kombo nde etikala, ovanda mpena bato na mitema na place ke nokumisela biso ya mituka. Qu'est ce qu'on en a foutre na mituka? Mutuka donc déjà somoni motu moko aka patron, moto akomo se comparer na moto akaki patron na ye, c'est que problème ezaka ya motuka. Na moto azalaki travailleur. Travailleur ne plutôt. Ouais. C'est pas normal, ce n'est pas normal. Bon, problème te, bakana bina tomona fili atikali na mwa défaut moko, na mwa choc moko akoka parce kosupporter que te, hein. hypocrite, parce que jaloux. Ok. Parce que jaloux, parce que hypocrite et fonctionnement to élévation bina fila ko digérer ngo te. Abenga ye bi Voilà. défilé alingaka Eza problème te. bakombo. Essentiel, biso toyebi ke ya bina file, ata tie bida file, ata tie bidu file, biso yebi kaka alobela bina file. Mais par contre bina file abengaki na kombo ne, ocomprendre, na bango basiko nani en esprit. Epai na ye mpe atya photo na ye. Na bango bali na esprit, au moins bina file en esprit, lui c'est un lâche. Vous comprenez? C'est un c'est un lâche. lâche. Oui, c'est un lâche. Moto azala travailleur na lobi, okomobanga bato bakombona lelo. Moto travailleur na yo lobi. On a foutu là. Omobanga sikoyo bakomona, omobanga mpena fort, omotya bi défilé. Mais problème te, mais biso toyebi ke olobela nde bina file. C'est ça l'essentiel. Et puis bina file so alingi na tenga na te batanga na kombo na ye mobimba mpe osali mpe eloko te. Ozo comprendre? Yo omona bato mosusu moko molai fort, motu monene, mais ani sans esprit. Ozo comprendre? Te, wana na bina ye te, hein. Wana na bina ye te, wana na bina ye te. Wana ye te, wana apesi exemple. Opesika exemple, ouais. Nazwi deya dernier point na nga, tokomi na biso déjà koshite. Alex Weti, tobeta no lisolo na mwa baprofondeur ebele, tosala vraiment baparallélisme na sorte nyonso. Dans une interview que j'ai regardé, namoni artiste musicien Innoss'B Balume par c'est dur, azoloba ke ye soki cop eye akende kobeta na Rwanda, akokende na ye akobeta, parce que ye aza na problème te na peuple rwandais. Wana eza makambo ya diplomatie, eza makambo ya baprésident nde fo baluka soki bakosarrange. Mais ye soki cop eyeli ye, akobeta na ye na Rwanda. Nalandi lisusu passage na ye epa sango mokonzi abi nini, bato ebele bayokaki badire na ye wana, balobi na ye aleka s'excuse, akos'excuse te, moto aza na droit ya kotinda ye eloko te. Et puis de deux, bachroniqueur nyonso oyo babimi eza na bamusicien moko ya mikolo na ya mwa ya bana ya génération ya age na ye nde batindaka bachroniqueur wana, bapesaka bango mbongo mpo ye ndenge alobaki bongo baya koattaquer ye, baya kos'acharner na ye. Alex Weti, na nyonso tu wana, yo étant que journaliste, analyste ya investigation, koyoka badire ya artiste musicien Innoss'B Balume, qu'est-ce que tu peux en dire? Ah, bon, nga na eloko oloba te, nalobi déjà, nalobi lobi déjà, c'est normal. Omoni makila ekangaka nango kaka, okobata mobata mobata makila bato, omoni makila bato ezala makila, eza eloko moko boye egangaka kaka. Donc lelo Rwanda oyo, bato to bamona mabe oyo Rwanda ekosala na RDC. Comment est ce que Rwanda ezomaltraite biso na ngambo ya est de la République, place oyo auta, place oyo azala? Oui, auta kuna, toyebi te. Auta Goma. Ah, mais ezala na est te, Goma ezala na est, oyebi te na informé, Goma ezala na est. Ouais, na Nord Ok. Kivu. Ok, wana olobela est sikoyo. Donc c'est à dire que mambo oyo esalama na place oyo auta, bandeko bavandaka na est wana bamonaka mpasi chaque jour. Bato basalaka bango mabe eza barwandais, babomaka bango sans ke basala eloko. Balamuka na ntongo boye, asali moto eloko te, bato baye bakati bango machette. Balamuka na ntongo boye, bamoni bombe ekwei na église, bombe ekwei na école. Balamuka na ntongo boye, ayaki bilanga na ye mpo azwa eloko alesa bana na ye, babomi ye, bapasola bamama bazemi, babimisi bana. Namoni okomi attristé, Alex Wechi. Te, naosola pena ti apena naosola sérieux, natie mpena ki patriotisme en place. Macron bakisa lumière. Tomonaka mpena ke bazwi mwana, batie na liboka, bakotuta ye. Tia lumière, Macron. Ocomprendre, batie mpena mwana na liboka, bakotuta ye na ngambo wana. Basalaka bongo, moto akoya boye, azwi mama na mwana, ayesi bango bocoucher, mama na mwana bacoucher, poso eza te, bacoucher bongo, esili. Olie batika bango mpe en vie, bakoboma bango lisusu. Ozo comprendre? Donc ça dit que osali mabe, osali lo moko osala na vie na yo te, croyant que peut-être bakotika vivre, mais après basali osuka mabe. Bato basala biso bongo eza barwandais. Et si aujourd'hui notre président de la République akoganga makasi na communauté internationale ke botala Rwanda bakomassacrer biso, botala Rwanda, aofunda Rwanda, aza zoba te, parce que ayebi makambo ezoleka na Rwanda. Et si aujourd'hui Youssoupha, Maître Gims, Dadju, Fally Ipupa, Aigle, Elera Imago atrouva soli, monsieur le colon, le colonisateur, badécider à ce que babeta lisusu na Rwanda te, ce n'est pas parce que babazoba to par plaisir. Je ne pense pas que plaisir ekotinda moto aboya 250 000 $ to 150 000 $ à cacher. Je ne pense pas mpona koluka kosepelisa bato, bato baboya ba 100 000 $, mpo kuna batia bambongo wana mpo bato baki obeta. Aigle azwanga mbala ebele, aboya. Batina ye na baavion ntina basénégal, akosa na bamalade, aboya, bajet, aboya. Donc je ne pense pas eza par plaisir, c'est parce que oyo basalaka bandeko na biso ya Est, biso mpe toka na Kinshasa, eswaka biso fort, parce que ce sont nos frères, bapenda bandeko na biso, makili ekotanga ekotambola na biso nde ekotambola na bango. Ce sont les Congolais et les Hutus, et plutôt les Bantous, plutôt baba Tutsi te, baba Hutu te, baba Bantu, bafrère na biso mpena bandeko ya Goma wana. Ya omona, chaque fois mamoleka na Goma, biso na Kinshasa awa tosala bamanifestation. Oyebi tinga uta bapolitike wana, tosala bamanifestation, tolobela yango makasi, tokotela yango me bakasho yani, même na bamouvement populaire esalama kuna, bafilimbi, balucha, tout ça mpona kodéfendre tout ça. Et puis Rwanda alukaka toujours abotola biso mboka, et todéfenda jusqu'aujourd'hui pour l'intégrité territoriale na biso, territoriale. Donc soki bamusicien wana baloba bongo, baloba bongo par sentiment te. Mais si aujourd'hui tu vois un artiste qui se prétend être congolais dire qu'arobeta na Rwanda, bafoué effort oyo bato tu ya Goma bakosala, to mpe oyo président de la République aosala, oyo bato tu bakosala, parce que quand le non musicien refuse kobeta kuna, eza na sentiment te, eza mpona kolakisa bon ke tozosepela te, botika makambo bozosala. Ozo comprendre? Et nous, on ne peut pas venir vous donner la joie au Rwanda. Au moins on sait que Rwanda nde moto esala biso mabe, esala bafrère na biso mabe. La première personne azali moto fala mona gravité makambo wana to ya kozwa décision en tant qu'artiste, eza ye mwana nani ya Molenge. Ah? Oui, eya ye mwana nani ya Molenge, aza ni ya Molenge. On se comprend? Ok. Mais parce qu'il vivra de l'autre côté. Il a vécu là-bas. Il est Arelata pe yoka ba guerre parmi ba sinistrés de guerre. On se comprend? Ok. Donc, à mon tout monde, biso lelo bisi ko beta na Rwanda, faut trouver comme insulte. Si si. Faut silika fort. Po ya vivra makambo wana, biso to koloba, to mona ko te, mais to mona na ba vidéo na ba TV, mais to ko mona te, mais to compatir makasi na bandeko ya Goma, to ka passe ndeti biso Koleka ye. ndenge tozala kuna. Et so moni ye azo koka ko azozala na sentiment oyo biso toza na wana te, faut kolandela bien. Et c'est ce qui a poussé aux gens que bakenda kolandela bien: est-ce qu'il est vraiment congolais? Parce qu'ici est congolais, il ne fallait donc, soki azalaki congolais na makambo oyo amona na Goma, normalement il fallait aboya makambo wana, il fallait aza moto ya liboso ya kosoutenir baartiste oyo baoboya kobeta kuna. Et le fait que ye aza partant sur yango eke aobafouer combat tout bato bakosala wana, il s'en fout de tout le monde, parce qu'on sait comment est-ce que les Rwandais fonctionnent. On comprend le fait que Avant na ocontinue na yo, mais nazoyeba susu ntango Macron ayaka, ntango Fally amemaka ye na Bandal et tout, aleka susu na émission mpasi songo mozabi ye babengisaki, mbe aboyaki, parce que Macron, France esoutenaka Rwanda mpo babundisa bandeko na biso na oyo ya Goma. Donc pour dire que nasa fil d'idée nanga. Donc Ye aza moto oyo il fallait vraiment aza moto ya liboso. Et na mamu nyonso asali na mamu to alobi, bandeko ya Goma na miso baza vraiment ya kosilika ba interviews na ba TV, télé, ba TV5 na France 24 sur ye. Et ça a poussé aux gens bakende vérifier batala est-ce qu'il est vraiment congolais? Est-ce qu'il est vraiment congolais? Bato baki otala et lelo toza na ba information vraie. Bon, donc to confirmer, confirmer te, mais toza na ba information ezobimaki, c'est un Rwandais. C'est un Rwandais, c'est un Nyamulenge, et il a, c'est un Nyamulenge, c'est un Rwandais. Et tu veux comprendre que ça est solo, non, t'as peut-être ba morphologie, peut-être ba kokana. Mais ce qu'il y a bango ça qui m'a mabe dans ni morphologie ya famille mobimbe kokana na ba Rwandais. Et bon ata mutu mo bimeko ba Rwandais, musa bimeko ba Congolais. Mais bango bango nyonso ba kwa ba Rwandais. Nakosi te, oyebi oyebi ba frère ndenge bazala. Nayebi Ba photo Achille. ma surtout moko molai wana Yana bango makasi wana liboso. ye pena nde donc Kagame Wana kaka. manager na ye. Kagame donc Kagame. Wana Kagame miniature. Ah, miniature. Kagame Kagame Wana ba Kagame. parenthèse, hein. Kagame Kagame. Oyo nyonso batikana na barwandais rwandais bakokana bango nyonso na barwandais. Fallait ezala ata de bakokana na bacongolais to na bacamerounais. Bino bino nyonso bilonga barwandais. Bino botraitaka ye étranger, Ozo bomonisaka ye comprendre mpasi wana te Kin. eza maltraité étranger te nazoya. Donc tant tomoni bongo toyo comprendre que ala makila barwandais, après tomoni yango normal ke asala yango parce que yo moto oloba lelo mikolo ke toza infiltré na musique na biso, tomi infiltré na mamutu ntina musique nde ba afro au lieu de fro de moto moto na na sa motema alobaka ni afro Rwanda babambela mnoki afro Afro Congo. Congo. Ozo comprendre. Et puis solandeli ba propos na ye bien, ba propos ezala kofinga bakinois na niveau moko, afinga bakinois chaque jour nzambe asala but to objectif na ye. Barwandais bana objectif moko ya kokabola bakinois na bato ya Est. Pourquoi? Mpo bakinois mpo moni à chaque fois première na Est bamanifestation esalamaka makasi, bakinois basoutenaka bato ya Est koleka presque province tout. Sikoyo ye na objectif mo na ndenge mo barwandais Abimisa basala na bango bakinois mabe, mabe. Afinga biso mpo biso mpe tobaye bato ya Est. Or biso toyebi déjà ke arwandais ande moto ya Est te. Ouais, Biso tokota na ba gêne na ye tokobaye eza te. bandeko na biso ya Est te. Jamais tokobandone bandeko na biso ya Est, tokokota na bajana te. Ye afinga ne biso problème te, mais biso bandeko ya Est baza bandeko na biso, comprendre. D'ailleurs, À chaque fois toyina bato ya Est mpo barwandais nde bazwa bazwa bakota. possession. Donc, ezala mpena ke ntango ekoyinda kuna eyindela, donc ezala mpena adivise biso, donc diviser pour mieux régner. Biso bandeko ya Est, ce sont nos frères, ce sont des Bantous comme nous, bana makila bacongolais, ba bafrère na biso, ba bandeko na biso ya kodefa te, baza mpenza bacongolais. Ata afingi biso ndenge nini, tokokabwana bango te. Aye na mwana moko Mwekasa oyo babetaka pamba pamba, alemba makasi na yebi te so akóma nao sportif nde nini, alemba fufu elala kutu bie babetaki nzeki kizengi nayebi te. Et puis bazwa bamakofi moko boye ekomisa ebebisa ye motu mama, akóma na influenceur Jacques Mwekasa. Mwana na Mwekasa ye mpe so rwandais, bato bayebele mingi na zolo na ye mpo aya mpe zolo monene, eh. Zolo monene makasi okoya ketch, oyo voiture ya ketch nde ezalaka zolo na ya bongo sikoyo. Namoni voiture ya ketch ya jaune. Ya bongo, zolo na ya babongo sikoyo ya reconnu à partir ya zolo na ye. Donc bango bana bana baza na objectif moko bafinga biso bakino mpo biso bayeba ta Est. Bango nango barwandais, biso tokobayeba ndeko na biso ya Est te. Bandeko na biso ya Est, bafrère na biso, ba bandeko na biso, tokobayeba bango te. Essentiel eza ke président de la République ayebisa biso ke toza infiltré, toyebi sikoyo ke toza infiltré partout. C'est ntina la musique, musique. Ocomprendre yango, tokosala effort biso bamusicien so congolais, tozala solidarité, tozala uni ya koboya kobeta na Rwanda mpe ya kosoutenir bandeko na biso ya Est. Oyokaki Donc, voilà. olobaki fo aremerciaka mpenza Kini mpo Kini epesi ye mwasi ya Si bien. Si mabe nde sikoyo barwandais bango wana oya na Kinshasa boye, oya vilain, Kinshasa epesi yo mwa beauté, ozwi mwasi ya kitoko, malgré mwasi yango aza na ye kaka bongo bongo. Bongo Mais ndeni? malgré mwasi yango aza na ye kaka Ndeni? Mais Ah, aza quand même chérie. kitoko, aza kitoko, mais Aboteli mpe mwana aza bien. kitoko mpena, mais est ce que mwana wana mpe aza mwana na ye? Ah. So mpe aza mwana na ye, c'est bien, on comprendre. Mwasi ya kitoko, ozwi mwasi ya kitoko, Kinshasa epesi yo beauté. Kinshasa epesi yo mwana kitoko, Kinshasa epesi yo ndako, Kinshasa epesi yo motuka, Kinshasa ekomisi yo mutu ozali no monde kizengi kosekaka pam na momba koseka te, koseka omoni ka Fally ndo oseka ndoka, donc omoni ka moto ndo osekaseka. Kinshasa epesi yo mwa niak, mwa charisme, ndenge moto akozala na charisme. Mais lelo ofinga Kinshasa, problème te. Biso bata Kinshasa ngo nde toka nde bazoba fort, des fois tokoma olinga bapaya koleka bandeko na biso ya problème te. Yango ebimisa biso bapeuple naïf po kino na badefo na ye, mais kino na bolingo Si, si, elenga. Apartageaka. Kino nde sikoyo yango wana kino koma ntina niveau ya olinga motu mosusu koleka na ndeko ne moko, ozo comprendre. Vraiment. Sikoyo mama wana te komisa biso bazoba, yango tobimbaki zengi. Lelo bato to bamofinga biso bakina, oui, tona badefo na biso, bato bana badefo na bango. Toza so badéfaut, mais il est plus important que toande siko bien. Toza hospitalier, kino ozala yebi yo te, mazwi ati yo na ndako ne bovanda. Ofandi mpe so mpe moto atuni, azoloba ndeko na nga, cousin na nga. Mais kaka biso mpe kaka bato bakofinga, problème te. Merci na bango kaka, Nzambe akomona. Abe akos'excuser na ye te. Problème te, essentiel ezaki toyebi déjà na toyebi de origine na ye, essentiel. Merci beaucoup, Alexis Wechi. On est à la fin. Lelo nayoki obwaki bamama Ituni mete. Te, lobi nano nabwaka mabanga te, mais napesi kaka Kinga Kati mobimba mbote. Nga nabwaki mama Ituni me Ituni me mama. Kinga Kati, gros bisous, je vous love. Kinga Kati mobimba, mais lobi na bana nabwaka bato te. Merci beaucoup, fidèles internautes. On était avec Alex Wechi, chef de garde des Warriors. Sur TikTok, la Kinda 47. Vous s'abonner massivement pour ceux qui sont na nde tozalaki na bamasemba deba bongo. Soki par exemple cameraman kuna azofilme nga na koko otya mpe ata live, donc nabosaka tokomaka avant nabaki, avant na banda live, tokomaka na dika. Soki okomika na dika nde na bandi ba live sur Instagram, Lisana Kanguma, sur Facebook, Lisana Kanguma. On se dit à bientôt. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo ndo ya te. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Makizembe! Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais, This is London. This is London City.